Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino bolandaka na bilili mikolo nyonso, oyo apesaka fungolaka bino miso, ayebisaka bino makambo mosusu boyebi te. Ndeko na bino Simon Posho Lobito Nzeta Moselu Kata Kere Ngunduka Camion monene, ba faux compte bakufi, ba jaloux bakufi, tembe esili, lala lulala bulu yekeria. Nga wana na ye naye kopesa bino mpe ba joyeux Noël, ba bonne année na bino nyonso esika nyonso bozali. Kimia na Yesu Christ ezala na bino ma 2021. Nyonso oyo azalaki na problème to na nini, Nzambe alola apambola bino. Bandeko, na ye tosolo na bino lisolo. Makambo ebandi janvier, ebandi janvier, makambo ebele. Naye kobeta na bino lisolo oyo bauti opesanga na ndeko na biso moko ye na masolo ka ndenge tomesana. Abila ngai ke napesa bino mpe napartagele bino, totala ndenge tokozwa na baréponse. Mais bosala tu banimero na nga mpe eza wana. Soki bolingi bopartage, bobengi ngai to bopesa ngai nini mpo napesa ye baréponse oyo bino bokoloba na ngai mpo nasala yango. Nalekaki mpe na direct, na en direct, pardon, na en direct bato mwa mingi, nazwi mwa réponse yango. Sikoyo nakoti na YouTube mpo nasala yango etikala libela, mpo bato mingi mpe bapanza yango, mpo bozwa. Bandeko, bopanza yango, bopanza na s'il te plaît, bopanza yango, bos'abonner, parce que ekosunga mpe ngai, ekosunga mpe ndeko wana. Baréponse na bino, bozanga baréponse ya kopesa te. Soki oza na réponse te, vanda, lamba na yo. Soki yo mobali mpo ozangi réponse, vanda na otalaka ta bana, zelaka mbongo. Soki mpe keleka te, ndenge tokomosala batemps partiel, kanisaka ntango. Bandeko, yango wana nayaki mpona solo na bino lisolo yango. Bandeko, ndeko na biso wana mobali azalaki na kati ya ndako na mwasi na ye. Bazalaki na bana ya mibali misato, babota mwana mwasi te. Bakola, babokolomaka mpe bien, mwasi mpe makambo bien. Mais mobali azalaki mpe, bazalaki na bango nyonso kaka makambo mpe kitoko kaka. Ndeko na biso ya mobali abanda kosala mpe bamakambo na ye, mwasi mpe nini, bazosala kaka ndenge boyebi kaka ndenge tozalaka biso nyonso kaka na makati ya bafoyer, ndeka makambo ezalaka, tout était bien. Mobali mpe azosala makambo bien, mobali mpe makambo mpe bien. Sikoyo bakomaki kosa mwasi vraiment ye mosusu, baninga yo mpo kobota mwana mwasi te, ka bana mibali mibali. Omoni kaka nde bandeko mosusu mpe balobaka, omona mosusu mpe oya biso bani, omona baninga nanga basekisa nga na uti otala collègue moko tabota ye mwana mwasi. Omoni kaka ekomaki kosala ye mwa bongo lisolo kaka ndenge tobetamaka, yo kaka bana mibali, ozaka mwana mwasi, e mawe. Atalaka kaka, omonaka so abia na obotaka mpe mwana mwasi kaka. Masolo mpe ezokende. Mobali na ye mpe ndenge mpe atambolaka tambolaka, okutana libako ya nzela, akutani mwana yangala yango, bakomela motu mbondo to kokufa. O mobali nanga akutaka 16, bongo na 14 ntango alekaka nani ayebi sakanala lala lulala bulu yeke bata ria. Mwasi wango mpe azalaki Rian, mobali mpe azalaki Lubaki, mwasi Lubakini. Bango nyonso bato akala, bato baja mouvement. Mobali azalaki moto atya mouvement, mwasi sikoyo azalaki bato ba RVA. Bafia na atya mouvement, baja muskete, eh? Bata tembe na tembe. Oyo ya Deplick Pomba, eh? Tembe na tembe, mbanda auti Paris, bango wana bata tembe na tembe. Mwana mwasi mpe bakoma kosala makambo, azosala mpe banave, koteka kaka, azosenga kaka Nzambe apesanga mpe mwana mwasi. Vraiment, na se naboti bana mibali misato, ata oyo akoya so nazwi zembala oyo na obota na ngai ta mwana mobali, e mwana mwasi, pardon, mwasi. Mobali mpe akomi, mobali azalaki neti mafu mafu. Bandeko basemeki nde mpo mwana so bamoni, bota mwana mwasi, yo yokaka monaka, bongo bobenga mwana ye mosu, abengi bana basemeki na ye, baya ya basi, bafanda na bana na ye, parce que ana mwana mwasi te. Mwana moko kutu ya mwasi ya semeki na ye, azwa ye mpona wana, mpona abokolaka ye, parce que affection wana nde alingaka mwana yango, azwaki, avandaka nde basemeki malamu mpe bazala. Omoni ndenge nayebisaka bino, mama, soki mpo oza no malamu, bakotikolo mpe libala no malamu. Soki oza mabe, yango na batelemelaka bino. Soki oza no malamu, mama, okovanda no seko na seko, lia na yo, mekanisa baninga ata mpe na moke. Napuyaki mwana mwasi na banzambe apambola ata likambo ezalaki me azalaki na azwi mwana semeki na ye, mama azobokola ye. Eza baka rare, basa bon, basa bongo sidis bakozalaka ye moko kaka, te, bakozala ye moko te. Boni mpe bo bakozala ata 3 ye na kati, parce que mpo moto andima azwi mpe mwana semeki no bazobokola, mama, il faut semeki wana boyebe bien, baza semeki takwa semeka nyonso tu te. Mama babandi mpe kosala bamakambo wana. Mwana mwasi wana mpe azobokola mwana wana, parce que ye lokwa azalaki na mwana mwasi te, akomisaka lokwa mwana. Siko mwana semeki na ya mwasi, azwaki ye siko mpo abokola ye. Akomaka soki oyebi te, biso bato asongisongi ka motu toyebaka moto anormal mpo ayeba, lobaka songisongi, motu ake koyebisa. Obika nde biso tomesana. Toye kolia, ozomela, mozotuna o mwana songolo pakala e mwana kani mwana ye te, mwana semeki na ye. Omoni kaka biso te, so mpo olobi oyebisa te, me bakoyeba kaka. Banti songisongi bazali, ata obombi akoyeba kaka. Banti songisongi, ata bata rsa bayeba nyonso, akoyeba. Ata okunde, omona bango bakopikola ngo ria ya olala lala lulala. Mama mboka ebebi seloskam tata mpasa na bandi yango. Mwana mobali, mwana mwasi wana mpe akomobokola mpe mwana wana. Mwana nazo mobali nde kuna nzoka asalinga na ye libanda, bolingo fu na libanda. Mais oyebi, mibali misusu ata alingi, mais aza mwa réservé ko, azolinga te ke mwasi na ye ye. Mais mwasi ya libanda sa ayebaki ye, ayebi na kombo bani, parce que moko mosusu mobali wana avandaka monika ndenge ezalaka bakarte te. Mwasi sikoyo azwaki carte ya mwasi mpo akobenda mbongo, bendabenda. Mama, basi misusu bakala moko mpe malamu. Mona mwasi, mobali ana zabia te, chéri zwa, me kozwa nyonso tu te. Azwi mpe ndambo mbongo, abendaki tata bi e mwasi no komona ezalaka songolo pakala, kombo mpe prénom boye. Mwana mwasi mpe bakomovanda na mwana mobali wana, ye mpe bango mibale azo ake mokomso mpe asemeki na ye. Abi o te, omoni ndenge nazalaka aya baleki ne mpo basolaka bi aya ndenge amoni kaka ya na bango aya bia ndenge nazalaka boye, nazwa mwasi moko boye, mais mwasi ose nalingi ye mingi. Basemeki babi ayaya, toboyi na biso to yo olobi bongo, est-ce semeki ndenge aza na soki lelo ayoki, omoni teke eloko wana ekosala mobulu te. Abi na bango, abi ah, bino bokoloba ndenge moko kolo makambo nayebi nde na kogérer yango. Oyo te, mwasi ngo nde tozoswana na bino boye, aza na zemi. Babi yaya, ozoboma mboka ti. Basemeki ya malamu mpe bazako babi yaya, mwasi wana te, mwasi no boza na ye, eloko nyonso okoluka libanda ya toboyi te. Bino mibali botondaka, mais okoma ntina zemi yaya. Baleki na ye moto bazobise bongo babi yaya, il fallait pas obotana mo. Abi yaya, namonaki te, parce que mbala liboso zemi eyalaki, tolongolaki yango mpo namonaki ke ndenge mwasi bakobanga mwasi na ndako. Abi balongola mwasi ala mbala. Abi oyo eyinda, oyo ekoyeya ye mpe fa bota, abombami mingi lala lulala bulu yeke depuis kipomba mboka ekufi. Abi na binga nabombami mingi, fo kaka namonana. Mama, basi basinya mpe mama, basi mosusu mpe basinyaka na bango ko anko. Basi wana tembe na tembe, oyo depuis kaloba tembe na tembe, oyo ekoya eya. Mwana mwasi wana mpe kaka bongo abokolongola zemi wana. Oyo te, na koya koprésenter bino bango babi eya koya koprésenter biso, tozobanga parce que eloko semeka komona ke biso na yo tozalaki, biso misusu oyo mpe topuyaki likambo, parce que nga mpe naza na libala yaya. Bongo lelo so mobali nanga asali bongo, yo kosala o te, moto na moto akogérer likambo. Abi me yo mpe gérer likambo no te yaya. Bon, siko ngo kotikala biso mosala, siko mosala tokoma bacamarade. Basemeki batelemela likambo wana. Basemeki malamu baza mama obi bo bamiso balobaka te, basemeki basakelo mama bakosaka bino. Libala ezalaka na mutu moko te, moto akoso te. Ata ndenge oza na mama semeki, mokolo mosu akozalaka nesese komekaka na yo te, koyoka bato te. Mama, nga je m'en fous. So omoni moto wana aza sumba na nganda kote nyonso abebisa yanga, nakoma sikoyo atia yo mpe na ya genre wana. Yaya, yo oza na libala, ata semeki moko oza na confiance ne te, ezalaka te. Seki yo mpe osala mabe mingi, ata bakozala nyonso mabe, me moko akozala na yo. Ya basemeki batelemeli yaya na bango, babi yaya, biso moyen te. Ake mpe so mpa mosusu wana explika yaya, mwana mosaleli toza na ye. Yaya te, tika oyo te, deja nga se na bo te, naso na shwa te. Zemi se ekomi ya zemi se ekomi nini, nga na mwana mwasi alifo kaka naso na shwa te, aboyi mpe kolongola zemi. Abi bongo ya sikoyo, yo ndongo olobi boye, est-ce na ndako ne kozala ndenge nini? Omoni elo mosusu, motu mosusu aza deja soki asa alobi oyo ekoyeya na se. Napekisa bino mpe babiloko ya misala oyo, bamisala babenga bino bachéri wana, azobenga mwasi andako chéri, chéri, aza kopepula pepula ye bambongo banini. Mama, babengo chéri, me bayebi eloko moko balingi basapana lala lulala bulu yeke bataria sakana na bango. Mama, bato batekela nani, batekela papa Kasavubu nini, zelo ya makelele, pa papa Kasavubu atonga ndako na Kasavubu. Yo monoko bango batalelo batakala te, batatia mouvement, bataselumuka bato bamelaka masanga na molenge mpa mbuta lobi, bata kopolokopo bata bia zonga baboya ntongo etana jonga awa na Orly, suka na suka. Mama, makambo ebandi wana. Mwana mobali wana mpe moya loba eza tako mobangabanga oyo akosala soki aki mpe mosala mosusu balere moko aleki na ekolo. Mama, love. Kuna ya mosusu bakatako manzaka te, kuna bazokata manzaka mama, batie yo mwa mai na, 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 na kati ya sani, batie mwa nini, mwa fulufulu mama, ozolia baza kokata manzaka mama, lolango kokende lala lulala bulu yeke mboka ekufi mama. Nati lokole amida France makambo ebebi. Na nakondimela yo, na nakoyokela yo. Love kilau. Mwasi mpe andako mama ate mibala yaya mibali misusu bazali baye kogere likambo e sante sikoyo basemeki mpe bazobanga ndenge nini bakende koyebisa semeki na bango ke mwasi yaya na biso akomi na mwasi na libanda azobo mama parce que bazokokogere omoni na mosusu bozokokogere likambo yango te bozomona nga moko mpe naza mwasi nakobanda ndenge nini nakende koyebisa semeki ke tala mwasi mwasi wana alingi kaka mona basemeki bandeko mobali na ye eh, basa tembe baza ti mama alobi ngai fo namona mpe basemeki na nga abi soki ndenge wana te ekosimba ti fo namona bango ye bango sikoyo ye basemeki bayebaki me ye ayebi basemeki ne nyonso na barecherche kaka mama basi misusu tembe na tembe te toleloso na ndonge mama mwana mwasi wana pampapa bolingo ekomi makasi na mwana mobali wana mwasi wana mpe azofandaka mama parceke bango na ndeko baki na mwana mwasi te mwana mwasi wana ndaki mwana mwasi ya, ya, ya semeki na ye eh, azwaki esiko basanga na bana bango mibali lokola mwana me soki oyebi te ti lelo oyebi kaka kimwana parceke abengaki mama azwaki na age ya 4 ans mwana wana aza pa na ye lelo akomi na ba age ya ba 20 wana tu mwana wana ya ye papa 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 mpe bakoma okende wana bolingo ya papa papa mwana mwasi wana aye kobota aboti mwana mwasi ela lala lulala mama aboti mokonzi ya mboka ya mwasi eloko mpe mwana mobali wana banda koluka mwana mwasi mwasi mpe andaka banda koluka mwana mwasi ekobima libanda lala lulala bandeko mwana mwasi na mpe ntango aboti wana pepe bango mpe baye koyebisa akoyebisa bandeko ni ah, tala likambo yango boye mwana yango aboti mwana mwasi eh, aboti mwasi ani eh, yaya mwana mpo banda koluka ya mwasi sikoyo tokosala ndenge nini yaya eza eloko moko toluka boswa na semeki ofungolela ye parce que biso tokokoloba yango te yaya nayebi te soki oza na place ya bio bino bofanda bino nga moko nayebi kaka ndenge na kogerele mwasi na nga mwana mwasi na mpo avanda te kamata kombo ya, ya mwasi ya ndako pesa mwana na ye lala lulala bulu yeke mboka ekufi mama eriki mavungu, mavungu na, na italie eh! ela basi basinya bazali ya mama oboti mwana na yo opesi koma mwasi koma mbanda no ya ndako he yaya mpo ozala na eloko wana ifo sala ozala na apesa nkombo ya mwasi ya ndako mobala na moto alobi ne pia koma mwasi na nga bandeko nayebi te ya bino tokoyeba ndenge ezalaka mobali na yo ezwa yo mobali na yo aboti mwasi na libanda eh? mwana yango sikoyo mwasi yo ozangi na mwana mwasi te aboti mwana mwasi na libanda apesi sikoyo nkombo na yo ya ndako lala lulala mama tele loso na ndonge ila ekosuka ndenge nini bandeko mobali mpe nie biso mpe bakamarade ya songisongi mpe tozalaka mwana na mpe aza kokola naza kokola nkombo mpe eza kokende eh, mobali mobali sans trace abomba kaka secret ya mwasi wana mone nzoka mwasi na ndako aza na ndoi kuna na libanda bandeko makambo eza na mboka oyo eh! ano ah, nakomona makambo na mboko aza na ndoi na libanda ye ayebi te aza na ndoi mbanda nazwa mbanda napesa nkombo na ye kuna mwana na ye mwana mpe aza kokola mwana mpe aza kokola basemeki siko babi te yaya moko mosusu bango bafanda bamona mwana yango aye na ndako mpa basemeki na ye kuna ye na mwasi na mwana oh, ya oyo oh, nani yango oyo oh, mwasi ngano yaya sala to bokende biso tozoba mwana aza komokola mwana yango oh, kasi aza ndoye ndoye ya, ya mwasi na nga ndoye ya songolo pakala he abi yo osali nini abika kombo ne yango wana mwasi mpe esimiki eh, ndenge nini bino bolinga komona yanga te mwana bino ye kutu kombo ne yeyo oh, ya opesa kombo mwasi na ndako eh! basemeki babi te eloko biso fo tolongwa na na problème se moko mwasi abi yaya nga na koluka semeki na sowa na ye oyo nyonso nga abi te yaya parce que eloko ntango ekebima biso nyonso tokokɔta na problème parce que yo oza ndeko na biso. Oye kopresente biso, biso mpo toya baleki no, tokobombo. Me yaya, est-ce likambo mokolo ekobima, est-ce semeka kozala so na biso confiance? Biso toyebeli boye te, akondimela biso te. Ndeko na mwasi wana abi te, sikoyo kosola nde ndenge abi: yaya, yo il faut ozala na mpo okata likambo wana, mpo biso misusu tolongwa na bowumbu wana, mpo toyebi likambo te. Juna Mumbafu na Londres, mboka ekufi. Oh, makambo nini yango boye? Il faut sala likambo wana, parce que soki te, yaya, biso tokobima buzu. Okende kobota mwana na libanda, ozwi mpe nkombo ya mwasi ndako, tie ye nkombo na ye, ndoi ma ndoi. Hey, te, bata mbuta lobi baza fe bata kopulokopo. Aya, natalaki kaka moto akopulokopo, bata rendez-vous du donner, du recevoir. Après wana, mbala moko aye kokende, ndeko na mwasi naye kobenga semeki nano, masolo tokosolola. Osemeki, kasi yaka na ndako. Abi mpona loba ngo ngabi te, likambo na yo boma libala. Bato ye moko kaka mobali ayebisa ye, akoseka: asemeki na koleka mokolo bo bino mobika batechnique. Abi oyo mpe semeki boni, abi oye kotala, abi te, na ngai naleka, kasi ana oleka na kaka jour basemeki babi te, malamu ye moko mobali aloba kaka. Mwana mobali wana, jour wana, zwa mwana o te, ayebisi bandeko no: ngai namoni mwana sako mokolo, mwana akomi na abandaki 19, ndenge ayebisi nga so nabosani age te, ba 19. Mama, bando obota mwana wana, bomba. Aye pa ya mwasi ne, ndeka baso soki mpe bando kosolola, ayebisi mwasi na yo: oh, mwasi na tune nde no te, na ya na makambo moko tokosolola no, me lelo te, ya lobi nango. Ake na ye. Sikoyo ntango abi akokende wana, koyebisa nsima mwasi abi: oh, me likambo ngo ndenge nini yo moto ovandisi biso, olobi nango koloba nanga nini bo o te, ya mosusu nakosolola no kaka o nini o te, eza likambo moko, mais il faut tosolola kaka, on est en famille boye. Abi kasi loba likambo yango. Mobali azoki koloba te, yaya, parce que bana membre kozwa makambo nyonso na blague te. Soki okobota, oboti no, opesa nkombo na nga na sansi nini, mandoi mama eh. Te, bato basinya bazali botama kongolo, oyoka makambo obi. Ntango azoyebisanga lisolo, nga bi: eh, papa, est ce que opesaka te? Ntango okolo abi makambo nyonso ezalaka nango tchatcho, alobi nanga boye: makambo nyonso nayebaki eke suka mabe, me natiaki kaka mutu. Mama aye koyebisa biso na biloko nde tovanda, ayebisa mobali o te, na likambo na kosolola na yo, ngai nabota libanda. Obota, obotela oyo nasi nabota mwana sakola, mwana ngo kuta aza na nkombo na yo. Mama, mboka eyindi, lala lulala bulu yeke. Famille Lumbu, bokende liboso, nazozela enveloppe na bino. Famille Lumbu Lumbu oye, he, obota e soki mpo ye soki abi abi mwasi abakokatisa ngo neti baventure. Abi obotelango kan, abi nabota mpe mwana mwasi, mwana ngo napesa kombo. Mama, mwasi aye mabe. Bandeko, nayebi te soki mpe esalamaka. Yo ndenge oboti liba, yaya, mwasi aye mabe, abengi basemeki: bobombelanga likambo ya kozwa bana na bino. Oh, semeki, tobombela likambo na nini? Bango mpe basala kwa bayebi semeki nini. Yaya na bino abota mwana sakola, mwana akoma koyapa na bino. Babi biso tomona likambo wana te, vanda na yo. Ye moko semeki na bino, mobali no ye, tuna ye. Oyo bango kutu babanda kolinga likambo wana te. Bato nzoka ntango ye azoya, nzoka azoya na mwana ngo na ndako. Mama, mwana mwasi wana ye mabe, komba mwana na mpe komba mwasi na ndako. Bandeko, désordre ekotaki. Mwasi na bifa boma libala. Basemeki babi: semeki, biso siko tokoloba no nde o te. Abi yeyo ye moko azobisa: biso toyebi mwana mwasi wana te, toyebi mpe ndenge babandaka bolingo te. Mama, nayoka mbala liboso. Mama, papa, bozala mayele. Mama, bozala mayele. Zala mayele na bakombo, zala mayele na bamakambo na mbula tokoti. Il faut eloko mosusu nakoteli mutu te, mama, mpona ekóma ntina niveau wana, seke eloko moko ezalaki, parce que mobali wana lokola soki décision ke alobi ka apesa komba mwasi wana, andimaki kombo, bakombo ebele, mwasi wana libana andimi kuna. Omoni teke eza eloko moko mpona kotia bato désordre. Mwana mwasi wana alobi mwana na kozala na kombo ya mbanda na ye. Lala lulala, bandeko, butu malamu. Nayebisi bino, mboka ebebi, mboka na biso eyindi. Mwana mwasi na ye mabe, mama. Alingi abengana mwana, akobengana mwana na siko ndenge nini? Mwana bato aza na innocent, avandi wana, bavandi wana kote wana kiti, ayaki mpo apresente bandeko na ye. Hey! Bongo banda kala mpo na ninga mpe na bino mpe bandaka efalo ote na banda koprépare terrain na banda kobanga nano, ayebaki te si ça va faire comment comment. Mais sikoyo ekosala mwana mwasi na bi azoboma libala. Basemi babisemeki kanisa nano ta likambo ye na mwana mwasi yango mpe libala ezalaka su te. Mwasi yango mpe si abala na ye, eti alobi ezala bala te, ye azoboma kaka libala, atika ye na ndanga. Bato babisemeki koboma na ngai ndenge nabaki ndenge abi koboma na eza nango assurance koboma libala te. Luka eloko balukaka mama, bamandi mpe eza nango ebele. Bongo sikoyo soki obomi, ovandi no bongo, abinaka paposo na kokufa, na kokufa, akende kotia nkombo nanga lisusu ndenge nini? Mama, mwasi yango mpesa mwasi malamu te. Mama, mponi biluka boya kotiaka badesordre ma babala bato? Mais soki okopesa nkombo mwana na yo pia, okopesa nkombo mbandelo ya ndako. Bandeko, butu malamu na suki wana, bozala bien.